Bato na mokili, moto na moto azali na bénédiction na ye. Donc à travers yo, musicien na ngai, tokozwa lipamboli à travers nga. Donc esanga déjà, tosangana na bolingo et puis donc voilà, Nzambe asunga biso. Chiffre 9, mpo na chiffre 9? Ouais, chiffre 9 mpo ezali opus na nga liboso na bimisi na mokili. Omoni, mare amemaka zemi na ye pendant 9 mois et puis avant bebe ya na mokili, amibokola ye moko nanu na libumu, oli ose forme yo moko. Donc voilà, donc ngai mpe na préféraki napona chiffre wana mpo Nzambe atia na mokili ke mwana fo asala 9 mois na libumu ya mama na ye, parce que presque la plupart ya biso tutu ya na mokili oyo tosalaka 9 mois na ventre mère, apoye na mokili. Donc nga oyo nyonso nasalaka avant ezalaka na bango considérant lokola nga nazalaka na ventre mère, parce que nabimisa eloko na mokili. Yango mo naponaki chiffre 9. Mais chiffre 9 ezali mpe kombo ya groupe na nga, tellement ezali groupe na nga mpe ya liboso nasali, disque na nga liboso nabimisi. Yango moni naponaki kotia mo chiffre 9. À part ça, chiffre 9, c'est la clé des nombres. Nango komi na bainitiation littéraire, donc ekote wana te. Mais est ce que ozoconsidere te eloko na biso toyembaki Willi Mosheni? Lubilu asombi motuka po bayeba ya ye, okala boye ngongo mokontiere po bayeba ekoloba. Wana ezalaka album te, ezalaka? Wana ezalaka nanga ventre mère, baye batirete, ezalaka makala ozali noka na ventre mère quoi. Donc naose forme, naolakisa na bato ndenge naoya na mokili, ndenge naozala donc. Nini réaction na yo? Bon, ngai j'étais étonné d'ailleurs, c'est grâce bien sûr à Econet namoni ke Fally atie yo na Instagram. Nani esali yo ndenge? Parce que qu'on se le dise, tozela ata mosu ata Werrason moto asala yango, parce que ota na maison mère. Esali yo ndenge? Non, esali nga bien, esali nga bien. Et puis losambo na nga, ndenge ezalaka toujours kaka mpona baartiste nyonso to ya Congo, mpo nyonso asalaka mpenza na motema na ye, parce que kotala président Fally Ipupa, kotala mpenza aza flatteur te. Bon, toujours akosala eloko aanika flatteur, akosalaka po bato bamoni kaka bien, asali makambo moko boye po bato mo eza na kati ya motema ne te. Mais biso telema toya bavrai, telema tolaka bavrai, losambo na nga mpe ke mpe kaka kote ya bavrai. Donc merci na ye, merci na ye mpona ntango oyo bato mosusu baotya maboko na bango na poche mpona koluka koétouffe disque oyo. Ye atie loboko na ye na poche, kobanda kosomba CD, kopublie yango, kolakisa na bato ye nasombi CD ya maxi single ya Robino Mondibu e bolanda basombo eza na kati, asali bavideo. Eza bénédiction mpona nga e bénédiction mpona nga, bénédiction su mpona ye. Yango moni akozalaka toujours kaka number one quoi, akozalaka toujours kaka na place na ye, parce que na Congo toza na posa ya baartiste ya bongo, aosala acte de cœur. So ozokomisa boye, ozoluka foudre na kote mosusu, bato mosusu basepelaka pene yango, oyebika musique na biso nde etambola. Je m'en fous, soki osepeli te, oza Nzambe te. Oui, mais je m'en fous. Je m'en fous tellement. Ntango moto asala acte mwa malamu, atali vraiment ke non, ah, Robini oyo banda koévolue na moto atya epoa te. Robini oyo banda bandi carrière na ye, osala babiloko na ye, baye yo baetire, ayembi bachanson vantard, nanu moto aotya epoa te. Nanu amoni ata artiste moko te abima aloba, atanga ata nkombo na ye, à part nde amona banda omona vi nanga Sele Oscram, na banda omona motu nanga Brigadier Sarbati Mignon Abraham, vi na biso Kofi Olomide, le grand Mopao. Evi kutu esali nga plaisir, abengi nga na telefone: "Petit na afa, natika générique no moko boye, 4 lettres, bwaka na kati, esenga combien?" Makobwaka nga nasema nasomba dédicace, nasomba ko nabi te vie. Plaisir na nga eza ya liboso. Yango obwakaki? Plaisir na nga liboso eza nano oluki na numero na nga, obengi nga na niveau na grandeur na yo. Azalaka nango déjà. Obengi nga, osenga nga dédicace. Donc nga na rêve un jour yo bwaka nga, mais tala nde j'ai tourné, komi yo komosenga nga dédicace vie mpenza, na osala yango gratuit mpe na osala yango na motema na nga ko. Toyoka quatre lettres alors, parce que ya joli conseil, toyoka yango. Baguitariste na tolongola bango ko bon. Olinganga kolianga nyakongozongozo kaka na poso lelo moni résultat, likambo boye kokombe posomposo lelo moni résultat, otumbi kaka na.